Bonjour, bonsoir, la bande de connaissances, Banana da Kateta TV, Antibal. Hein? Vous avez toujours décidé, toujours à la page. Merci, Nabino, de vous abonner. Merci, na sponsor, Nanga, Nabenga, Kainzamba, Image, Papa Mokonzi. Ou mena na ngwende na oso bozo mona Antibal aza toujours à la page. Eza grâce na ye. Eza grâce na ye mouta do sala toujours tous à la page. Na pesi ma petite terre propre Tulia a Hollanda ngaye, hein? Mercedes. Et so komi déjà, hein? Talaka yo zo partage paloucha. Taka na benga ke palu azawa na biya ebso tozana ka pona ko soutenir hein amina tele ki nanga moko azo yo kanga rizan pe azo landa nga azo partager biya tozawa na ka pona ko partager la merveille pa azawa na zo partager talaka de show na Paris gaz de gaz azo landa ye pa bikeno Antibal tozana ka toujours na simana yo kande na lobaka na bino na tete TV fongola matoi okamwa. Hey, mokili makambo fongola matoi. Lisona biso alelo na memeli bino eza ya mawa kaka ya pasi Antibal memanika masolo ya mawa pe pasi yango kande tolobaka mokili makambo mokili vraiment makambo peut-être yo do souffrir na B nga na o souffrir na A na o pesa kande ba conseil na bandeko oyo vraiment balinga kokota makambo ya bato bokota kate. Et ça, je vais vous conseiller. Pour peut-être, vous allez souffrir na A, vous allez souffrir na B. Mokili makambo, tozo balukaka esika moko. Yango na lobaka koya ya nzambe komi pembeni. To sala na kapenza mingi mingi mabete. Pour mokili za moke, tozo tourne biso nyoso. Kaka esika moko. Ndeko moko azo lela. A komeli biso kande na lobaka numero na biso yango wana eza pe na WhatsApp bo WhatsApp biso soko dana lisolo tinda eza wana ata na WhatsApp okomi okomeli biso ato sali texto mulai tokomona ngo tokoyamba tokoyana ngo na plateau tokobeta lisolo ndeko wana bya Antibal kande ngo lobotanga akombote donc otanga ka akombo na ngai te na elo lisolo o eza pasi pe mawa Antibal na comme na niveau moko na donc na kangamiko na kangami na baté na banda wapi na suka wapi na leka pe ndenge ni donc na telemi aose la ba réponse na nga na auto koma to commenter nde ko na zozela biso azozela biso aza na posa ko ka biso kande na zoloba bo s'abonner. Bo sabone belé, bo sabone, bo sabone, bo kozala décité. Na yo nano sabone te sabone kota la page, o kozala décité. Kande na lobaka na Teta TV, fongola matoi, o kamwa. Ndeko mwasi, abina nga Antibal, eloko eleki nga munene pe kilo. Kande nga moko lobaka ko sali sabato. Eza mabe, to eza malamu. Kolinga pe batu, eza mabe, to eza malamu. Kombi pe sa pe, eza mabe, to eza malamu. Ka yo mokondo lobaka wana pe sa réponse. Na lingi batu nyoso o ba sabone deja na Teta TV. Na yo po sabone, pe sa réponse ya réponse andeko oyo. Koma komante. Bato msusu wa koma kaba finga balo ba n'importe kwa. Moma ngo ya ngo to koma siko yo. To komante. To koma, to komante, to sunga ba ndeko wana. Petate ya pe na ndeko moko boepe. Azaka na meme citation na ndeko oyo. To koma, to komante siko yo. Na ebi ke sifa ao landanga komante. Moma ngo ya ngo yo. Ndeko wana zaki na kamaradi na ye. Kande tolbaka pire ngai oyo
Kande Marina Kita Lubaka e Antibal Teta TV e Yepenza Yangai Mabel hey. Ka bongo ko ya vrai pezalaka ya faux pezalaka kebo okutana o ya pirate ya original ezalaka pirate ezalaka kande to baka mokili esalama mibale mibale ya bien malamu ezalana nango ndeko wana penza zalaki close na ona kamaradi na ye ma copine pe ba ma copine privé ba partajaka donc balianaka balatanaka donc famille penza ya famille tse koma ko tuna mibali mobali akota penza mi pesa pe na camarade ya bi keno penza camarade mwasi nanga donc azaisu camarade mwasi nanga ta koma ndeko bango nyoso penza bakota ko bakoma penza together bakoma penza together opa balubaka together de comment c'est pas ébika isala bongo camarade nanga bon mobile nanga pas c'est pela nae pour azape camarade nanga donc c'est que mobile nanga pas linginga parce que lingi penza camarade nanga donc il a qui c'est penza que non mobile nanga penza linginga pas lingi pe camarade nanga ébi penza oh penza camarade moi c'est nanga Antibal en tout cas vraiment camarade nanga wana nanda kunanga zaki welcome porte zaki pour les ponae nyonso zalaki penza pour les ponae tanga na zate ako ya penza koti na ya fanzi na bana na ya penza na kuti bango pe na mobile na nga na bana ide kuta mabete Antibal ide kuta mabete ke nona zalata na ba pansa mabe po na kamarade na nga na zala ngote ka nungu lubaka Antibal fungola matoi okamwa yango na tindelo pe ali solo oyo po na titre na o penza nongo bandela kango mokili makambo eko sala kaka ndenge mwasa mobali ka bazala na discussion na ndaku mutu nyonso penza yebi ba couple penza bayebi o penza couple moko oloba nga na tomboli musapi na tikala kosala te bon na yebi te ka nde na oloba koya nzambe komi pembeni bon wana eza yo donc couple nyonso penza babundaka baswanaka penza so ekomama na bible bokoswana penza bobundi me a la fin bobongisi soki botikali kobongisa te seke mino penza na buku penza onzambe aklasa penza te seke penza chaussure nao te ifo luka ango isiki ezali okangisa ango poto zalapa mibale mibale na samoi abi Antibal ataida mabete moko mosusu kutu nakenda ye mosala na ye penza boye na kuti azolamba mobali nanga mpa na ndako aolambela bana donc azolandela mpe bana aolesa bango na koti mpe nga be makopini prouve na kipa mpe te nga mpe na koti na ambiance tobandi mpe suko kontinue kolamba tole ide kuta mabete nzoka nende ko mwasi akangela nga likofi na motema nga na yebaka te Antibal ka nongo lobaka mokili makambo mokili makambo akangela nga likofi na motema nga na yebaka te po nzambe nde moto amonaka esika biso tomonaka te bandeko nto ande kamarade azalaka na double face nga na yebaka te ye kosala ke todiskite na mobali kande mwasa mobali badiskitaka mpa na monaka mobali na ngai kozwa decision no nalingi te ifo zonga mpa na bino kefana mpa na bino antuka nalingi su komona o te nalingi su te vraiment nalingi su te Antibal donc tena mpe likambo mpe ya pamba ya moke donc mpe bokana mpe kobongisa pardon chéri pardon papa la vie continue mais mobala komisa ngo munene na ndenge moko bon namona ye ndenge osala te bon ndenge azoganga en tout cas pana préférai kaka na kei nanga tobota ye ne mpe bana mibale nazwaki bana na ngai nakenda ye nanga pa grande sœur nanga mokolo akomaka lokwa ndeti mama nanga donc c'est à dire pa na biso nakenda ye na ngai ntango nakei après kokende na ngai ko ekomi koya yo mpenza ofandika awa yo yebi te mobali na yo akoma kobima na kamaradi na yo moko mosusu kutu message na yo kaka moto ayebisanga na silikela ye mpenza na ndenge ya moke te kamarade nanga kosala biloko wana buso bati kamarade owapi ozoloba kamarade nanga ebano nde nini
bolanda bo bolu kara ben information au pesa rabato hein ko logo taka el kamute na ntela boy o ya pesa en tout cas peut-être ambala suko ya pesa na message abongo nga mo bena nga tona ba problème na tapa ya na ngai pa grande son absent mukolo na fandi kuna tona ba discussion na rozonga ezanda kuna nga anytime na rozonga mais ende mo bena nga zuba décision na tiki na bongo alo ya nga makambo pa pa ba en tout cas za ambala suka ah za ambala suka malamu okay ngani na zoba na ebiso da zoba ko ebisingai soit la pizza première jour na nenga mukete ah mon la sous deuxième personne aye ah yo penza fonga la miso moi camarade na yo akenda pa mobali na yo camarade na yo to mola ke la voiture na mobali na yo boy na boy akuma penza so ayo ki okaka omuna okaka o ni na mvuti ma to ndeni atoni ga soko kipete moi pa to na mobali ezate po ya na mobali kura penza e simbate andaki ko kipete suko bandeko eko sala ndeko mo sabi non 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 na yo kipe mingi troisième personne deuxième personne quatrième personne même il kambuti zono na ke ko luka ma copine na tuna e ta zape na problème na ete ba ke nuko mo na sori bandeko ake akoma kate akumi amone ndeko abi ma copine bonye bien ma copine mwe copine yambi na gentil abi bonne non mono boy abi non ça va pour me mettre ta ka moi santé de déranger à cause ka santé de déranger mais nyo sei ki ndé bien abi bon juste ma copine ka ko tuna yo likambo na zo yo ka isole ke la ngai est-ce que ko yebi sanga vraiment vérité yo zo bi mana mobile na ngai abi ah camarade nanga nana ko biso biloko a bongo pe bandina opende no tu nanga kesu a bongo o mio ki ata kilote o mio ki ata kelete po tu nanga likambo a bongo abite po na zo yo ka batu baolo balanga nana tina otangi lo kombo batu angote me ata ke camarade nanga na ko ka pe ko garder nanga ngope me na ko kite yango na eko tu na yo abi nanga na ko sa likambo ana te na ko bimana mobali na ote mobali na yo na ko ko bimana te talaka yo ko ma famille nanga donc et mon exal quoi que non au bimana mobile ndeko nangai habite po zala nango to mona pesa grande sœur yaya na le ki bo mana mobile moko be mama zo bima pesa na bokilo na et to mona na biso ango ezala ngo histoire a sikata bi mais so ke zalaka pa nanga etika la osala mate ya lelo tilo bina tongo ok ça va ce ke ngane na za wrong em susu ngane na oki bien te mais ezaka abongo abi ezaka abongo otika la kuyoka ngote donc okotika la kuyoka te pe na kumeka kate tim kolo yeso kuya eh hey, bandeko kande to lubaka fungola matoyo kamwa nenga ntibala lubaka bando kipe wakuma otanga kaa kumbo wa Yesu nde konangana olo bapena ndo kia ebi Bible ngana oto ebi te soka do pesa ba verse pende omu kobi ee yomo pendo tikali muna ropolele mutu nyoso na lokuta na moyibi na batu nyoso mabebi so so zaka kakumbo wa Yesu Jezi na eba ate so ba Jezi ba zami bale ee kande na lubako ya Yesu nde mte ukata makamu. Oh, ok, ça va. Naki ka juste pour na tuna yo. Ndeko mwasa kenda kate, ndeko mwasa kei. Ah, kote pa fanda ki telma bada ki na kupla la bango biya na mobali na ye, na ba na ye mi bali. Azo comprendre tabi. Ah, mwen li kambuka ya mkebo, mwbala komiso ngon mounende boy. Na komo koka be ko, par si par la boy. Ah, azo yi ba soute, asala nini. Ameko benga mobile na telephone ezo sonne mobile a beaucoup pick même phone atiki abi ah nga penza kolala eza kopola il faut vraiment na bongama na kindi na no tipa mobile na ngana na ndaku na keno kotala makamnino ele kaka na ndaku na psasi na makamna songa na soyoka akenda aswa transport akenda ake boye afandi libanda moya kote zate porte zake ya ukangama aza libanda biana na tana mufumo mbaye na ngatali atala tali don tipo kwa tika lomo na taksi ya mokote atika lipo lomo na mobalite alimbi na kulimba asongi asongi susu aleksi 3 jours abite funga na songa lisusu nga penza ifuna amena anketi na kutika likambo ute ya muna lwaka femme sage
bâti sa maison. Maman ronfla kate na ndaku. Maman talaka tous les quatre kwa ndaku. Na yeko fongola ndeko moko soki ozo lala. Ko lala kate la mouka kata laka kwa quatre kwa ndaku na yo. Eza bien, to eza bien te. Antibal pinza lobaka, fongola matoi, okamwa. Fongola misu, tala quatre kwa ndaku na yo. Eza sava, soki eza sava lala me ko ronfle pinza mingi mingi na butute po maman. Ala la galito imoko na kati lito imoko libanda Marina Kita aibi makambo antibala lobe abi akomi yes mwana mwasa amite kola lisa kupola ngaka kefona amene abite azwi taksimen moko boy aka azwi taksimen wana eko tombe ke no taksimen wana pe ame maka kamaradi na ye wana akinda kotika ye na lupango wana sika mobali ne azalaka. Siko tonka ba osolo laka, ndekope kaka kaka, ubi kaka ibiso kaka, ba kongolese, seto puta emplase mungo buwe, langi la pinze beta, maka mplis pe muto, ato tambo na ba stress, ebe yena nzoto, a beta kaka ma solo, munoko pinze kanga mate po, izalo kwa ake makambo leke, ebe yena muto, andeka kupartaje kaka, na chauffeur wana. Ute, na okende, nga pinza buwe po, bem nangeza buwe po, aya solo wae. Bako makate place wango we bakumi. Ote na to ningana ke na lupango. O abi ah. Masoino so to to solo langana yo wana. Ezando so ande na lupango abi yes abi eh. Mengana ka kotika fimo boy kombo na e etel awa. Ah kaka chaque fois. O kaka rapé tellement la besoin da tour ali bosona ngando tika ya garda ni mona nga benga nga suka linga ya kaka benga boy puna e na zo na kotika na ka kotika ah. Donc za bongo ya bie fetele ile kele ayo ibe ngonde na bie na kotika e awa na lupango yo fetele sko tanga tangele kombe afiango ya kamaradi na wana habite peut-être ekoza la kena bakombo kokani po ide pa mabeza te po kamarade ala pa ipa banda ipa ala pa ki penza binga penza tie sokwa no tikolo selo kana te bi peut-être bakombo kokana na ngo po ne loko ne sona vie fo za na preuve so za na preuve te ndeko nanga ozano na raison mais okolonga penza mingi mingi te penza po batuna so ba okonda no e donc preuve pour moment de kata makambo ya mokile openza itambola na ba preuve à l'appui yes eza bongo vraiment akiti atiki a ipsi drive na bon ça va nga lelo vraiment na ozwa tant mingi penza place ou be soit na osala ka connaissance na mutu mokaka pembe ni ka skanda kombai na ngizali soit na olala wana me na kuve ata minuit nga penze fona cheke na mona na minuit na tongo na nini fo penza na zwa solution lelo drive abi conseil pa na on pe sa yo fo pendo sala bongo soko sali bongo ezala mieux mutu na ope ezonga ezana kimia ndeko mwasi asalaki penza relation ka neta ntibal penza zalaka so okutani pa na tete ative azalaka vraiment cool numéro nanga telefone nanga na bobenga ata so obengi po pesanga lisolo yo mo penza omona okwa tokutana deja kala po nazalaka vraiment cool na kopesa penza lito yo mo penza okomprendre tobi e tosololi ne pa lokwa tomona na kala antibal penza vivre ana e bongo atana mwana bebe a respecta kai donc la ndenge penda tatanza mbaki langai ndiko ana sala ki relation na mutu moka quelque part wana kana lupango moko buwana abia pa mimi atende kona nga mwasi na kuide yo ndiko ana tanga lala ki ma chaque fois ndo bimakaka au cheke ka lupango mobali na tutala ka mufuma bande kuponge ibaka tena butwe ii bande kwana de kwana ya kusutuka bo tokomi da 5 heures abi ah we de kaina butu na mona kite tika kaka na 5 heures na bimaka kana fanda ka libanda lopango na bata makana na kwe moko bandeko ka nenga ntibala lobaka fungola matoi okamwa mubali na mwasi penza bazo bima sala ke mubali tika na sima fi abimi di boso azo bima ka ndenge zala kataka moibi ao bima lala kiwana azo bima ko bima ka azo bima fi abata maki suta gangi na kangio owanga naka
na héroïo ozo bima la porte mobile na ngozo sala nini o wanga na kanai biswe zaki kuta ko zela temba la moko bitumbe bandi ya kobendana e bandi mbala moko mobala takabu héroïo loko nini sala mabima boya moni mwasi na e mobali paka mwa kipo na e wana mwasa ko bima ndenge nini wana kozala mobali pemba la moko ibisi mwasi na bim kamaradi no ye mom talanda nga aza na endumba yo za mwasi na nga ye mom taka ko mitika boye na boye ya ona e kopesa conseil na bandeko ndeko na ngai conseil na e kopesa yo muto aza na mwasi na e kolinga na oyete okota na monde si je savais au sakana na opelo batiki ota ndenge ba ibisi ndeko oyo mwasa ndumba alandaka ye bandeko bunda mobala supara mwasi na e bandeko ndeko mwasi ayebisi ndeko ndeko mwasi ayebisi mobali na bi papa continue na ye na na tina na ote donc ce que ko swano yo bengana nga pa na biso ozaki na ba raison na yo o banda ko luko sala ndeko mwasi yo po wanga na ka donc to banda ko yana nda ku na nga ko lambela bana nga ko liana mobali na nga donc bo banda na bino kala bo continue bo lingo mobala bi chéri ye muto alanda ka ngai ye muto amvuta ka ngai bita amvuta ka ota oza mwana mukete ande ko bondela mwasi na ye abita pona ngate tala tapo na bana to zonga na tapo na bana to tala tapo na venir a bana ndeko mwasi pe azar na bununga mobali ne mata ki dessus abina nga ntibal na ena li solo pona pa na yo polo bakaka mokili makambo fungona matoi okamwa yango na ye nango pa na yo mokili makambo ntibal na sala nini siko na moma oyo Nazongala mobali to na sala nini pongapi na mobali na lingeli soute yango esko ngana yo to commenter na bike cleva ma copine preva zo landangai azo landanga pensa zo yo kangai lo nini na zo luba nenete mwanza pa zo landanga nenete pe mwa sa filo motema filo auto fête anniversaire na ye ye pa zo landanga kuna na kata Suisse ya azo landanga banti ba de makambo aye bi si sko to répondre aye asala nini rizan pa zo landa réponse yango na zo zela bo sabone bo commenter asala nini azongela mobali to asala nini yango azo zela ba réponse na bino merci na bino na so bo s'abonner merci na ope mbala liboso mona ntibal s'abonner okozala décité numéro ntibal yango wana bo WhatsApp bo tinta ba message so poza na lisolo pesa toza na posa masolo na bino toyaka mpona kocréer masolo te lisolo ya kocréer emonanaka bino bo momona keno eza masolo vrai moto ye moko nda pesi aboyi totanga kombo aboyi toloba numéro ya telefone mpo azosungaka nga na bino ezalaka bongo to beta bale na soka bongo na terrain merci na papa mokonzi umela na ngwende na yo mokili makambo bongo na matoi.